www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toi na Poto, tokotikala kaka na Poto avec Lamine Donvu, hein, babi moto epela, hein, moto epela na Poto na Poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na Hozana. Kembo alege mboyo lele, Poto na Poto na Hozana. Kembo alege mboyo lele. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah. Come on, Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire. Rendez-vous vite. Makaka na Prime. Biso toyali Inter Express Business, totindaka babiloko na bateau mpe na avion. En tout cas, epai na biso bacolis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement. Ofele. Donc elongwaka vendredi, au plus tard mardi boza na yango. Petit colis. Elandaka na avion. Grand colis. Elandaka na bato. Mpona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Baby, na tomato dosi. Je pousse pour je t'aime. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Baby, na tomato dosi. Je pousse pour je t'aime. Matano amo manasa. Ata oza na province nini, Tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. So biso na Inter Express comme ça. Adama go put me for trouble. Oh. Inter Express à Paris. Baby, na tomato dosi. Adama, she too simple, she too humble. Matano amo manasa. Mbote na balandi biso na Poto na Poto, site moko ezalaka moko oyo YouTube epréféraka na baimage ya kitoko banini, site ya Poto na Poto ya Lami Dovo Mosakoli. Lami Dovo, place ozali, mbote, mes respect na patron Lami Dovo Mosakoli. Awa tovandi na bandeko na nga awa, je crois bomona awa Robert, awa Jarba. Tovandi mpo na liboke te to mpo tomela masanga te, tovandi mpo toexpliquer phénomène ya ujana. Phénomène ya ujana, phénomène ya ujana lelo emotikisa baya ujana bamosila, ekomi okoma bacanne à sucre. Toyebi te bacanne à sucre yango baza banani, mpo baujana tomomona eza bana mike oyo balata sa soutien. Bacanne à sucre sikoyo baotambola mutakala, toyebi te. Toyamba bandeko na biso moko moko, tosala mwa analyse quoi ya makambo ya affaire ya ujana. Ndeko Géri, bonjour. Bonjour, ndeko Zelibwe. Mais yebisa biso, awa toyambi yo na plateau na biso, je crois ozoyoka makambo bana wana baujana oyo basa sans kalba, basa soutien, banini, tout ça. Yebisa biso nanu, eza affaire wana mpo toyebi ujana eza équipe moko boye uniquement ya bana mike, baformaka bango. Mais lelo toyomona baujana babimi ya basi. Yebisa biso nanu, baujana yango bauti wapi? Bon, oyo nga na koloba, tofai na Kine, toyebi nde vitesse ya Kine ezalaka wana nyonso ya mopepe koleka. Toyebi bamipepe nyonso eya na Kinshasa na biso, eleka nango bapetite ya ujana. Topesi bino 5 ans ya reine, bo réunir miloko nyonso yaka na ebandeli mpe suka nango, bokosila na bino, tobangela bino te. Voilà, merci. Tobangela bino te babana ujana atotika eno atotamboli mutakala tobangela o te. Ndeko Robert baujana lelo baujana bakomi osila bakomi bakana sikra bande banani ba mama mikolo to ba jeune fille to kaka bana wana mike. Bon, ndeko Zelebri, chasseur d'image, napesi nano yo mbote mpo na émission oyo. Merci. Ya changement ya ujana na kana cycle eza vitesse ya frère na biso Fally Ipupa. Tellement gouverneur atelemeli affaire ujana nde ba ujana bakomi ba kana cycle. Ezaka bango wana ba ujana nde bakomi ba kana cycle, ba changer nde ujana na kana cycle. Okotelemela koko, yo moko oyebi koko toliaka ezaka elengi makasi. Elengi na sucre sans koko maa trop. Yebisa biso nanu koko yango wana mpe basala yango sucre, yango wana lelo babengi yango kana sucre. Donc c'est que ba petit wana ba ujana tous les jours bawabimisela bango kaka bakombo bawazalaka ba sucre. Frère na biso Fally moko ayembi yango kana sucre, champion d'Afrique Fally Ipupa. Yango bana na batimbeli ah bango biso ba ujana nde toza ba champion tika tokoma ba kana sucre eza rema oyo frère Fally aye nango le champion d'Afrique. Yango bana wana bakomi na bango ba kana sucre po bango nde baza bilengi ya diga sa bango mawa plein. Soki oboyi ba ujana na mboko bakomi na ba kana sucre o vivre ndenge ni frère Zelebri chasseur d'image poto na poto. Merci vraiment, merci na ndeko na biso Fally, ve na biso Fally international world likolo. Merci na Sia Mulex Aigle Noir, bave na biso malgré tout tolongwa bikote kuna mais bave na biso ba Sia Mulex baza kaka na biso. Boyoka motema pasi te. Bakana sucre lelo tomoni bakana sucre lelo na mboka na biso Congo bango mopekisa phénomène ya ujana so bamoni bana wana ya mike na babar bakomokanga bango. Yebisa biso nanu, est-ce que eza makambo ya solo to ba rumeur kaka nde tozoyoka? Bon, moi personnellement namoni esika bakangi ujana moko te, mais nazoyoka kaka ke monsieur le gouverneur apekisi phénomène ujana oyo bakokuta ye fo bakanga ye. Ben nga moko namoni nano te, tozoyoka kaka. Mais yango bana wana tellement bango mpe baza na vitesse ya masolo, TGV ekoti na Congo te, mais bango déjà baza ngo na mitu yango balandi frère Fally bakomi na bango bakana cycle. Vraiment ndeko na biso Fally encore merci. Kana sucre chéri nanga kana sucre. Donc bana yango vraiment baokimisa bato, baokimisa ba papa mikolo, baokimisa bango bandako na bango ya mabala. Ndeko Jerry, ye mpe à part na yo oza na mwa kana sucre na yo mopanzi, malgré tout oza na lupopo moko boye, mais kana sucre aza te. Wana eza biloko ya bairresponsable. Biso etake baresponsable, bagrand prêtre mare déjà bazali, mais mambo oyo eleka mikolo oyo nga naomona yango normal. Pourquoi naomona yango normal? Demi Mulumba ayebi mambo oyo ya bakana sikre oyo mobali asuka Nzambe asala na mokili. Demi Mulumba ayebi mambo tobetango déjà kala ba 2015 ba 2014. Kofi Luweto mpe ayebi. Donc eza babiloko nga en tout cas ekolekela nga te, nga naomona na ngango normal ya tonton Zelibo. Ah vraiment bakana sucre bopesi président de la République pasi naotala te, aotala abana nao ndenge nini, nasuka ndenge nini babi bana yango so omoni bango kaka. Dernièrement naotaki komona moko na Bandal, petu wana alati bakola na bango wana ekangaka bango wana, alati basket na se, azwi elamba nini sengle mo boye ya elembalemba, abwaki yango likolo ya nzoto wana sa soutien, atambola. En tout cas manga mo mpe en tout cas ma nakoka ya kokanga motema te, nayesaki kaka je t'aime mosika. Donc bazangisi yanga maloba. Jerry Djarba, tozano awa na plateau vraiment dans affaire ya ujana, affaire ya bakana sucre lelo tosisa nde nini discussion wana. Balobi kota bato mosusu bayoyi ya kana sucre eza bamama mikolo oyo deya bazwa bayoka deya elenga koko kala sucre ekota bango bakoma bakana sucre. Baujana nde bana na bango. Bana ya bamama bakana fikre, bana na bango wana baujana nde babimi mikolo. Mais toyoka lisusu yo baujana yango bango wana bakomi bakana fikre. Mais toyebi te kaka bango wana baojoue na deux rôles, baokanga mpe monde. Toyebi te topesa bango chance to mpe mal chance, toyebi te. Jaba, yo oyebisa biso nano. Bon, eloko nga na koloba mpe kobakisa, eza na bato mosusu baosala confusion ya baujana na ndenge bakomi bakana sike. Tobandaki na génération ujana, tokomi na kana sike. Donc bana wana omona wana bapeti wana, yo omona bango ya mosusu, yo ozoyoka kaka, omona nanu te. Bana wana baa misike zelibwi, nayebisa yo. Oh, ah bon, yo moko mpo confirme oke baza misike? Bapetite wana baza misike. Basali nini? Robert Lobumbu ayebi. Ah bon, Robert, yo oyebi makambo. Zelibri chasseur d'image, baujano bakomi bakana cycle, baza ya dégâts. Oh, ah bon. Napesi mbote na petite sœur na nga Yvette, moto azoliesa biso na pokwa nyonso bapoisson ya kotumba ya kitoko. Oh, babi Yvette mpe azaka na cycle? Te, ye aza kana cycle te, aboyi abike, ye aza na ye mwana mwana ya Yesu. Abi aza na toza nde na tonton kana cycle, mwana mobali ya suko Nzambe auti kosala. Ah bon? Po aclotire makambo ya kosala bana mibali. C'est mon fiston Nathan Franklin Ikete, le tonton kana cycle. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba Congolais de la diaspora. Bosomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaki biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ah, ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock toza yango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamaman, esengo na bino mpe eza kuna na kati, mpo bafilme ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilme ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numero, botindela biso bacoordonné na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Nata, nga mpe napesi yo mbote place ozali, banini tout ça. Yango nabengaka yo ya maître intelligence. Okendaka ntiki, oyebi savoir de vivre. Maître Nata rumela. Mais Robert, à part na yo, yo mpo oza na kana sikre na yo oyo gardaka to ndeni, yebisa biso nanu. Zelebri chasseur d'image, même moto asimbi mboka oyo Congo azangi kaka na cycle te, mais soki ozangi kaka na cycle, c'est que oza champion te. Po champion d'Afrique le Fally Ipupa, ye moto ayembi kaka na cycle. Esika abwaki ngai de Guzman, de Guzman oboyokani eza ngai. Grand frère ya Kelly Lobumba, le beauté ya famille. Kelly Lobumba, petit na ngai esika oza na kati ya Paname, napesi yo bambote. Na petit na nga Bebeto na kati ya Algérie. Bongo Robert, yo mpe bayebisi biso tokende mpe tozonga lelo oyo micro ekomeli yo, babi yo mpe oza na baujana na ndako awa ebele, yebisa biso nanu ozosentir ndenge nini na bango? Bon, takaka ngai naza mwana ya libankier, vieux Wawa libankier, abota nde basi. Taka to bangala, soki oyebi pa bangala basi ya kitoko oyo wapi? Lokeleke so oyo bana bangala balobi lokele wa ofumbe yango wana. Basi nde baza epa bangala, bon c'est normal hein. Tala basi ya kitoko baza, il faut botia bango kaka bujana po balataka kitoko, bana beauté, balataka pe soki ekutani na système ya bujana baleki na système ya habillement bujana, soki ekutani na kibonzambe baki na kibonzambe. Merci, voilà, toza na bino kaka na plateau oyo ya plateau ya poto na poto, site ya Lami Dovo Mosakoli. Vraiment tozopapolaka iniki maka mpona ba dossier ya ba ujana na ba canne à sucre, différence nini ezali na ba canne à sucre na ba ujana banini tout ça. Ba ujana bango wana bakomo vike gouvernement na biso etelemeli babenga ba ujana te. Lelo bango mo ndeko Fally abimisi eloko nde mo boye, bango mo bazwi bakomi ba canne à sucre, bakomi ba canne à sucre, ba ujana baolongwa na plateau oyo ya poto na poto. Nde boyoki sujet ya canne à sucre, so boyoki yango kote mosusu seke baolanda biso. Tosalaka elo mo ebima liboso ya bato balanda na nsima. Tomoni ndeko na biso Mongo, tomoni ndeko na biso Mongo malgré to aza na libandi lokola kaye dessin. Tomoni ndeko na biso Mongo, merci vraiment na balandi ya biso ya poto na poto oyo banda olanda ngai na site wana kuna plan nazalaki nalongwa, nazonga na ngai na ndako na nga. Poto na poto ya Lami Dovo Mosakoli. Ndeko Géri awa basouffle biso awa, babi dernièrement baote omona mpe na ujana mo boye wana. Vraiment, mais yo ozowanganaka oyo baujana bazali bato mo baza basala bango kaka mpona ba irresponsable. En tant que yo mpe responsable, bamonaki yo na ujana, yebisa biso nani. Bon, balobi wana, système ya balobi wana, nga en tout cas etant que moto ya mibeko nalingaka balobi te. Nga naza moto ya mibeko. Soki oyelinga preuve ke non, preuve yango oyo tomonaki yo wana, en tout cas bokondane ngai. Tellement preuve eza te, balobi, en tout cas wana eza négatif mpo na ngai. Bapeti wana ujana, vraiment makambo basala dernièrement mpe nauta okutana na petit mo boye banini. Petit wana nayebi te so balangusaki ye nini, akomo expliquer nga ndenge bakangaka mibali. Alobi eh, lokola biso baujana tokanga mibali na kisi te, ese motu lokola nga mwasi kitoko boye nakokota ndako ya nganga? Ngabi te, ese ngai natuni eske bokanga mibali na kisi ndenge nini? Alobi eh, biso toya bilengi na biso ya kati, toya bilengi na biso ya kati. Donc babilengi moko so topesi yo, vraiment, donc ata mobali ya libala akima ndako une semaine. Akomo expliquer ngai, alobi tala, so tozala ndako, toza kutu na chambre, mpo napesa mobali sentiment bosana ya nga te, nazwi soutien na nga natie boye, ntango naosolola na ye nazwi nini elamba na nga natie boye sa soutien wana dia ndeko na biso libela telemi. Ah, natuni bosala makambo abi na tosalaka yango mpo na koganye nini pouvoir na biso. Nabi ah, seke bowela système ya royaume, boya système ya royaume. Abi oui, toya système ya royaume. Ebongo so nabi na déshabillé akufi biso mosika te. Ayebisi nga toembrasa kaka, toembrasse, tosise, tosise, tosise. Ye moko mobali akomi oloba nakimi mwasi na nga ndako, nakimi mwasi na nga ndako, naoke divorce, naoke divorce. Natuni ye e bosala nde bongo? Abizeli phénomène ya ujana euti mosika nde omona biso tobimi na makambo oyo. Mais nayebi te bandeko na biso toza awa, soki makambo yango bomona yango bien to mabe. Vraiment na bandeko na biso ya bana mike ya basi bazokimisa bapapa ndako, nayebi te bandeko na biso bozomona yango ndenge nini. E mosusu yo mpo oyo oza responsable, okuta mpe na ujana mo boye, bayebisi biso dia oza na ujana, mais so asengage na yo, keba okima ndako, papa obosana mwasi obota na ye. Yebisa biso nano, est ce que yo mpe okosala yango? Lamine Domva ayebi Jerry Djerba oyo azali. Donc carrément nga na aloba ebele te, botuna Lamine Domva oyebisa bino. Donc mpo na nga eza négatif. Djerba oyebi mpo na ye eza négatif banini tout ça, eza mpo na ndeko na biso Robert eza positif. Bon, napesi nano bamaster na nga nyonso to ya base solide bo baza na mboka ya mopaya na bo baza na kini, batonton Easy Leujana ya mobali. Bon, bango mo bayebi, talaka na bana mibali bakomi baujana. So oloba nini na bapere kutu baolanda bujana, seke baujana nde basuka mikolo bana top ya soki moto ana temps na ye. Ntango Real de Madrid ezalaki système ya 3 Ligue des champions d'affilée, malgré tolongwe tokomi na Juve. Yango ba na cycle ba ujana pe balongwe bakomi na bango ba na cycle na kaka système ya changement. En tout cas, ngai Zelibwi vraiment na bandaki kolala mpo na ba ujana. Cette fois-ci bana poto ba téléspectateurs nga mpe nazwa ujana. Nazwa na nga ujana na nga. Nazwa ujana na nga mpe nakoma na nga te na mwana na nga moko bakana sikra esala nga bien. Ba téléspectateurs bolanda biso na site ya Lami Devo Mosakoli vraiment soki ye te. Ah. Ba site fonctionnera te. Mpo nalukela nga ta o ndako na yango nazwaki te. Ah nazongi na ndako na yango bapesi nga mbama mutuka. Nayebisi bino bato boza kuna bokima na bino bien avant mpo bokobima mandefu ya jaune. Ozwa salaire te. Ngambo nasala recrutement na bino ba journaliste nyonso boyaki ngai to ba Kevin Panda balongwe ba Cynthia Badol balongwe ngambo natikalaki ancien mais tala lelo na libanda apela longwa na ngai bongo yo otikala moto ayaki no akei boyo otikala natikala te bakosieta botuna ngulu sosuki ya pembe ebimi. Jerry Jaba namonaki osengaki mikoloba. Bon, eloko mpe eloko na ngai nabakisa tongai toyebisa bango kaka ke don de Dieu nde makambo nayebi ake Robert Lobumbu abosanaki me toyebisa bango don de Dieu nde makambo bapapa Timothée nde makambo Comptable Moïse nde makambo. Ndeko na nga Grace nde makambo na don de Dieu. L'ami Dovo nde makambo. Isaac Mulumba nde makambo na don de Dieu. Président na biso ya New Relais, président Bifin Binda, don de Dieu nde makambo. Napesi don de Dieu mobimba mpo wana ndako na ngai izeli boye. Na soki mpena nafandi boye nayebi te nakende na botu namona docteur Jeff. Bamosusu babwaki docteur Jeff ya don de Dieu mais ebele bamona ye ata na misu te mais bazwi bakasha ba 20 000 dollars mais wana ya ve ya ngai ya motema ata so naminaki omoni na ndako mpo ebele mpe bayebi ndako te. Wana ve na ngai ya ba 10 ans passé. Babi kisasa ekomi na bino mokie. Kisasa eza yango nzela ya balabala. Balabala. Merci. Merci encore sus na l'ami Dovo Mosakoli ya permettre Zelibui asimba micro. Aza na plateau ya poto na poto. Nabosani te TNT, MT, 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 maison munene, soki oza besoin ba ba imprimelo yo ba polo, basalelo yo ba carte de visite, basalelo ba ba fiche ya minene na qualite ya poto. Obenga numero eza na se, o contacter Zelibri, ozala deçu te. Kuna tozosala nyonso, oza na besoin ya realisation. Oza na besoin ba realiser matanga, feti, oza na besoin ozwa ba image ya bien na groupe na theatre, contacte na numero wana eza na se. Ozala deçu te. Merci na bana poto, merci na mwasi ya Lamine Dovo, merci maman place ozali mbote. Wumela na ngwende na yo, oleki ba filles mosusu ya poto na kitoko. Oyo bayaki ya tomonaki bango bilongi gu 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 gu. Merci, coup de chapeau, au revoir, merci, ciao. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu eh, babi moto epela eh, moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hozana kembo alege mboyo lele poto na poto na hozana kembo alege mboyo lele.